l'Éternel est Dieu, nous avons prié. Nakombo na Yesu Masia. Richard, na tabo lio kobanda sikoyo. Na balie nyonso. Ya famille. Oui, pourquoi qui collier nyon na Christelle. Na ba génération nyonso. Vie à Christelle na fait à ma belle oyo. Na tabo lio lio na yo. Kobanda sikoyo. Au nom de Jésus-Christ. Shadai na bango. Tango bako sanga ya komela yo melisa bango. Tango bako sanga ya kolia yo pesa bango ya kolia. Yo so wana kolobi yango na kombo na Yesu Masia. Bana oyo bakola bakende liboso. O mama na bango asala kite na samo yo. Ya malamu bango basala. O ya mabe bango basala ya mote. Na sangisi bango na baliasi ya malamu. O ya mama na bango. Kasi na kaboli bango na baliasi ya mabe. Oya mama na bango bakofuta nyongo na yete nyongo na bango pe ya kofuta ya mote bongo na lobi na kombo na Yesu Masia. Amen. Mama ina bongo. Mongo oyo eza témoignage ya purification oyo biso nyonso awa tosali. Amen. Limaki ko contribuer pour offrir kombo po kilte oyo eza la kilte. Offrande oyo tie était la ponte ya purification et ya sanctification à bana oyo. Désormais, moto moko te oya koluka ko sala bango mabe et ko zwa bango parce que pour sala bango mabe il faut to sangana sunde to sangania o. Mbongo e ko kanisu su bongo ko ba sala bango mabe. Merci beaucoup maman, merci. Soke zayaka na ngona, c'est la mo parce que na komo se na komo si ça. Il faut que sangana sunde to sangania wa boye. To sangani to zongi siko la triste afa ma bezo bango. Na olo bana kalita mo sako. Oya ko luka bango na moyi. Nzamba ko luka ye. Merci beaucoup maman. Oya ko luka bango na kutu. Nzamba ko luka ye. Liboso na bango. Ya ko pesa maman. Merci beaucoup maman. Yanga na moso ke zo pesinga na ozo. Oya ko luka bango. Nzamba ko luka ye. Oya ko telemela bango. Nzamba ko telemela ye. Merci beaucoup yaya. Jamais. Si tu as battu la bango, tu as la motambousi, tu as la bakumbi,
sanduku kino bakokoma na cimetière bakitisa ndeko na kimia po ete bango mpe bazonga na kimia eloko moko te ya mabe nzambe na bokei na bango mpe na bozonga na bango molimo mosantu alata batambusi alata bao nyonso bakotambusa kobana na corbia mpe na mituka oyo ekoakompagne bakende na grase ya nzambe mpe bazonga na faveur ya nzambe na kombo na yesu masia ototelaka motema mpe tosalelaka na se ya moi awa lisanga tokangi libondeli na kondima mpe tolobi biso nyonso mbala misato amen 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 okende malamu na cimetière leve dikor
Mouton TV. Abonnez-vous massivement sur Sote Mouton TV. Sote Mouton TV. Le Bing Xing. Autrement dit, Monokwa Moïse. On dit, ma information dangereuse à côté pour nous. Ma film à mystique. Ma gaga mystique. Donc, on y a son actualité dans le monde. S'abonner massivement. Bah, na s'abonner. Il ne peut pas s'abonner. Ça qu'on a des missions canon, activité, bah, bilo qu'on y en sort. Bon, bilo qu'on y a qu'à filmer. Bon, écoute, on a saute mouton TV. Comment la basta, ma bien y en sort. Il y a Luanda, le collègue qui chasse à tout. Beaucoup mona et loubou, beaucoup mona ba gag, beaucoup mona ba émission, beaucoup mona ba théâtre loco éducatif. Y'a mon maman et toi, Babino Alobi, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement, partagez, ba iban soyo yebi, otinde bango lien, ba s'abonner pour, bon mona moussala oyo, maman vérité ma ke salinga la kisabino, oyo ba artiste ya kishasa bako la kisabino, oyo bing. Monoko ya Moïse azolinga proposé pour nabino sur Sote Mouton TV. Abonnez-vous massivement. Vous avez décidé. Ah.